Nayebi so te ke RDC akoma lokola papa moko akwiti ayaka batiaki maboko na poche na bato nyonso. Nga nalingaka te nakutana na ministre wana, nazoyoba verité. Soki ozokanga tanga bango nani? Natangi te. O ministre, député, nalingaka bino te. Naoyo bango clair, nga na vota président Kabila sans moto aconvaincre nga na 2006 na 2011. Fils na vota, na bango alongwa nde nazotémoigne. Na vote na esengoki, aza jeune lokola ye, makambo échange ndenge ebebela na kati ekamisaka nga, me na vote na esengo. Yokanga na bato batanga te lokola babiso kopostule. Yango mpe badokenda, tozonga pasi, mutu nyonso komi kopostule, akomi na pasi afosalelanga campagne. Lingala na ye nano ndre moto abokungi tela babino bongi na tolotolo, okomi na niveau opostule te. Pasteur John maponami oyo, ngai mpe nati lokolo oyi kotya lokolo so epe ngai mpe nakoti na omeka. Soki oyoki lingala yango mabe, okatoka nti ye moko azobeta masolo ya zamba, koma nde masolo ya seni. Ngai mpe nati lokolo, bato baleki ebele lokola liziba, me ngabi oyo akende kopesa kuna. Antuka Kongo ekomi nde Kongo, antuka mboka oyo natuni yo numéro combien? Sambo na mwambe na 90. Na vérité, ndenge naza awa, naye kotala makambo président Fati azosala, namoni ya moke misato. Conviction na ngai eyaka na ebele te na sini. Bayebaka joko na babi ebele te, mpasi ya kokata vrai joueur ye ye wana. Selon ngai, natalika batrace moke, alingi Kongo, aza na bitumba ebele. Merci fidèles chers internautes, nous sommes à Kinshasa sur KKG Culture Africa, chaîne éducative. Chaîne number one, chaîne numéro 1, oyo esepelaka bino basource information. Kaka nde nayebisaka bino ke soki bosabola na chaîne na biso, bokozala déçu te. Banews ya bien, bainfo réel na émission na bino oyo bolinga mpe oyo bopréféra, Tokundola Bosolo. Boyebi ke Tokundola Bosolo eyelaka bino baactualité vrai. Na plateau na biso ya mokolo ya lelo, toyambi bongo oyo moko apesaka biso mateya, oyo akonseyaka biso na nkombo ya Pasteur John Liteya Pete. Na ye nde tokodécortiquer baactualité oyo ezoleka na mboka na biso na mokolo mwa lelo. Tokosenga na oyo aza na derrière ya caméra, oyo nga abenga le seul cameraman oyo afilmaka film ya Jésus, fongola biso plateau, tuna biso invité na biso ya mokolo mwa lelo. C'est parti. Pasteur, bonjour. Bonjour, ma sœur. Boni santé? Très bien, très bien. Naomonaka ya otuna te. Très bien, santé vraiment, Nzambe aza bien. Boni situation ya mboka? Tokomi na batala biso ya baélection. Naloba clair mpe nazongelaka makambo ya mboka etalaka nga te. Ah bon? Natalaka paro makambo na nga ndenge ezomema nga ti nanu nanuna. Donc nayebaki na Congolais mpo na Congolais. Oyo nyonso basalaka etali nga te. Part na nga nde namona clair makambo esi esimba, soki ozo comprendre. Merci beaucoup, pasteur. Po comprendre, nakotikala témoin kotalaka makambo ya bato te tant que yanga moko ezokende liboso te. Vraiment. Napesa vie na nga raison. Part oyo ya nga nde nakotia ngo ka Kongo ebeba ebonga etali ngai te. Problème na ngai, na se retrouve na ngo, ngai nazomona clair. Clair. Oyebi ke na ntango bitumba eyaka, misusu babatamaka na lero, nde bamisusu bangi bangindaka. Voilà. Ere mpe malamu mosusu eyaka, misusu bakwei, misusu bale baleli. Ozo comprendre? Ekota. Ah, mokili yeba ngo na badésordre nyonso tobanga kote, mosusu banginda. Nayebi série ya pillage, ere bamisusu balelaka, bakwei, misusu bazwaka chance ya kobonga. Mpo bapillaka ye, pasteur. Mama, nga mpe napillaka, me napillaka bafaux babo. Baba opiyani, pasteur. Naboyaka kobeta mpo na mema mikumba pamba. Pasteur, betela biso na pardon. Opiyani, opiyani bango balinga na pie bambongo na biloko. Mama, namema 10 carton, nakende otala boye ya bafei na bafei. Or mikolo yango pillage, classe ekufi, okotekela nani? Or bamama nguba mpe batekaka na nguba ya papier ya pembe te. Eza loko ozotinda moto abongola motema seki. Pasa odombadi olokoteka ya carton. Omona nani ateka nguba na papier ya pembe makasi oka papier ya bapapier ya nsima, bapapier ya bana classe oyo bakomela? Bakomela, voilà. Nga so napiyaki bapapier ya pembe pembe, 10 carton. Wani na duplicateur. Ama baduplicateur mpe oyo ya kala. So na raisonne, esala esanga mpasi. Ya solo. Eh, pasa siko suka na ondeni. Nakabela bana quartier, basala nango baexercice. Seki. Mais piège mpe eza susu epa soki pièce wapi Nzambe nango ozwa bomengo. Nalobi boye. Omoni pays toza. Yokanga mpenza très bien. Pays toza eza pays moko, mama, yokanga à la lettre. Bato bayokaka, nayebaka te nafungola bango ni nini. Voilà. Tomesana na pema oyo topemaka, me nzela eutaka toyebaka te. C'est ça. Mopepe atuta biso banda bobebe tiki mokolo. Toyebaka ke mopepe ezoya na boye to na boye, mais direction kokanga mopepe ke lelo koya na direction ya gauche to droite, toyebana te. Namona mokomiso ozokende, mopepe ezotindika osi nsima, mokomiso ozokende, ezomema liboso. Landanga bien, boyeba ke toza bapaya biso moko na nzoto tokoli nango. Toza nzoto nga nalata na mesana nango mpo eza ya nga, me nayebaka yango te mpo ekoki kotrahir nga. Eza na l'heure mosusu akosenga. Landanga bien. Naolanda, pasteur. Pourquoi conjoncture oyo elati yo sa yo oyeba? Namona moto azotekama, aza na mbongo na espèce te, mais marchandise efandi. Soki oyo afuti yo nyongo te, olobi akosi, abo abombi or aboyi te. Mikolo yango espèce eza te, maza na chando. Même bamilliardaire abimaka patron mpo aleka mbongo, même comme ça akende na banki, bapesi ye te, eya teke alongwe na mbongo. Mbongo bakopesa mikolo yango eza te. Sikoyo makambo mosusu fo oyebaka peke, surtout tala, oyebi ngai nayebi te naloba nini. Eloko etelemisi babola, babimi zoba likolo kozanga koyeba période na nga na moment na l'heure. Voilà, période, moment, l'heure. Kocomprendre nga. Mwasi, mobali, eza na âge oyo bakotinda yo, na âge mosusu yo moko okomosamaka mosalo motema na yo. Olongwe mwana mama ya bino te, olongwe mwana papa te, bitindatinda kaka na bomwana. Ye moko azotalaka ekoki, akomi mokolo. Yango nde baproblème, pasteur. Akomi apatinda ofa bondolo ndire mwana motu mosusu, me mwana na ye mpo ayebi ke lelo nangi natinda ye mpe asala makambo akosala po comprendre. Sikoyo vie mpe ezalaka na l'heure moko, fo oyeba te l'heure oyo buzoba ekoki. Nalongwa na makambo nasalaka te, me napesa yango forme. Tosaka na bana mike, kibomwana esila. Oyo nyonso aleka na bomwana, soki akoki mokolo amonaka kibomwana asali te. Oyo mwana soki aza mwana moke, omemenaka ma mikolo ya koboya, fo azonga asaka na mabe na mabele. Oyeba. Ekota. Yango nazo koloba, yebaka limite ya makambo ozokende. Vie ya moto eza lokola classe, bakolakisa yo te, me yo moko ozokola nango. Obima bazoba mpo liboso bato baleka mayele, tokoka makambo na bango te. Mais kote ngai nazalaka na kizoba na ngai, babetelanga mpe maboko, moto malonga yeyo. Efanda. Po oyeba. Ekota. Nani zoba, nani mayele? Nani mayele? Point d'interrogation. Atangi, asisi classe, atie bana na désordre. Makasi. Apesi bango bakomba français, mama agere bango ebele anglais na mono bolola bima pamba. Soki otali etina te, elatela pantalon ye moko, ndela alati ya motu mosusu. Engagement mwasi na bana atanga te, mabombi bango malamu. Yango nde makambo, parce que bafrançais mpe eboma mboka na baanglais. Mama, nazopesa oyo batechnique de guerre, koyeba ke kokokisaka nyonso na ndenge oyo okanisi te. Kote ozomona fo kote malamu ebatami. Nalobaka mpo na remarquer, mokili oyo tokómi nango, kokelela ekomi lokola lisuma. Soki ozangi, balati yo buzoba nyonso, ndiri okomi mpaka bo bongo. Or eza période na temps. Mutuka kuta akendaka mbango, amoni embouteillage, mwa double eza te, andimi afanda na embouteillage ti lelo kosila, fungami ake ake. Ebongo moto ya mokili so akomi na période ya crise, botyolaka ye mpo na nini? Sikoyo mpona ekoma kaka so moto akomi na période, ekomi kaka oyo kisi oko boye. Mama, nazopesa conseil, longwa na opinion koyokaka bato nyonso. Oyaka na mutu te, tokuta lokola bacamarade, tokendaka match ya RDC, tokoti stade mpo toya bacongolais, mais commune outi nayebi te. Zela bi ekota, tosepela, toza bacongolais varesi moko, mais mutu na mutu na commune na ye. Toya mokili, tokutana, Nzambe akolisa biso, mais ndenge oyela nayebi te. Kokota na makambo na ngai te soki makambo na ngai etuti yo te. Yango nde makambo. Makambo nini nangai napesa? Nakambo epesako. Yoka calcul oyo. Calcul epesa. Ngai nayambaka makambo te lokola gardien nakotiesa bipa pamba. Ayambaka te misu na baraka atika. Ya solo. Nazoyebisa yo, yani makambo mosusu ngai moko fo nasala. Soki otindi ngai na siliki. Ya solo. Nalamuka na ntongo, nakomba lopango sa batinda nga. Mosusu nalamuka, nafandi oyo, lamuka moto kokomba le lelo na siliki. Pourquoi botindi nga? Nayebi te soki ozokomprendre calcul. Biloko nazoloba eza biloko oyo bato fo bayeba. Réussite mosusu ekoya lokola bayebi so na litoi, me nzoka nde esprit etindi. Namona moto afandi te, abite tour fo na voyage. Période nyonso afandaki sa voyage, nzela ezalaki mabe. Ere alamiki, esprit etindi ya voyage, nzoka nde l'heure makambo efungwami, ere ya kokende, moto akosomba masango liboso oyo ntango kaka na Kisasa ngi angindi, yo koya koyoka sango, bato basi balobi lobi ntango kokende, masango etuli. Yebaka tana l'air, nazopesa schéma. Vie eza calcul ya makanisi ozomona. Moto alongwaka na buzoba partir ya coup dur azomona. Eya na makambo mosusu Nzambe ateyaka biso, okozala na famille malonga me obimaka piaka. Makasi. Aloba yango clair. Makasi. Olata kombo ya famille mais pana mpo ozwa lipa kaka. Bato ya libanda bakanisi okolo ngindo ozokosa bango. Oyo na kati ya famille wana oza mpe mwana na bango mais mpo bapesa yo mindondo. Bato mosusu mpo me balia mbongo ya famille na bango ke yo mwana propre. Otala elongi ekokana mpo bakabela yo manka. Obima libanda okwa moyibi, famille basangani réunion bacoli. Eh, mwana biso toyebaka te abeba nabeba te naya mpa na bino boyedanga te. Or nga nakofanda te, nazelaka bino bopia nga so motema elingi. Fo nabima nanda baninga kotala itiome naluka li lipa. Nde omoni mpasi ebele baya. Olata makambo ya Nzambe, oya na famille malonga me bakopesa te. Oya na destin ya Nzambe, atinda na famille bato ya malonga me babeta yo kara. Yo nde ya yo bakolia yango makasi koleka bango bapesa yo. Ekota pasi. Calcul oyo napesaka. Pesa. Soki oza challenger yebaki nga mpo natya bi moto akokatela nga mpasi aza te. Yo fo ozwa bai na défense. Osopi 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 ti na bi wo bango bayeka koyamba yo atye bi. Aganye. Nazolobela ba sérieux problème. Biloko wana ekwelaka na bapagano na basambeli. Yokanga koyaka na négativité tant que résultat ebimisi te. Longwa matoi na moto abonga te amando opesa conseil. Jamais titulaire ayoka tola réserve. Soki ozalaki titulaire nde okota tereka kala. Nzambe, batitulaire baza. Basala mpena mingi baza batitulaire te, mingi baza baréserve. Opesa matoi na quartier na baréserve. Baréserve, matoi na baréserve. Réserve abandi apesa conseil, coach ayoka ya matisai na terrain te. So ozo comprendre. Vraiment. O mateya mabe. Mateya mabe. 2023 talaka otambolaka na nani, kopi no esimbaka na na nani. Luka moto bokoyokana soki atindiki okende. Tambolaka na bato obeteli bango lisolo esheki babi te kotika te ke kende. Challenger. Challenger o challenger. Mama. Keba na bato soki obimaki ntongo ozongi 16 e otamboli lelo mi mingi nabonga te natambola te nakozwela wapi. Yango nde makambo. Oyokaka bato te mama na oloba na yo. Oyo eza badevoir ya vie. Voilà. Okokomisi nyonso kaka basundolanga. Basundolanga, balokanga, balakelanga mabe. Kaka na voisin moko tolalaka na ye. Bandaka kofutela oyo bamire mata me likolo ezalaka nango vide. Sa ba plafond. Masolo na ye nyonso fo yo. Oyoka. Sola biloko nyonso kolamba na zolo na yo ye. We. Moto eza pa na yo. Nayoka prière ya mutu wana na butu même na sirika. Ya solo pasta. Nalobi te. Mabondelo eza kwa ofiki tata mwasi na bi na biso. E pasta. Mama na prière akosala. Asa prière ndeni. Nzambe nango moni moto elukai ngai naya na mokili. Yoka nano ebandela moto. Wana voisine na moto azosambela mobali wana. Mama na aloba na yo. Parce baninga na ye bakomi. Omoni natikali nanga kosambela mpo nazala lese. Ye moko kami nanga na prier. Parce que makambo ekomeli nga. So tala baninga akomi kotanga bato nyonso ayebi bazwizwi lipa. Or erreur eza na ye. Mama nazoloba erreur eza boye. Erreur ezalaka yokanga. Oyo nyonso omoni na 100 francs auti nango lola te. Voilà. Toyaki biso nyonso piaka. Ekoleli na etamboleli na chance na makambo. Chance nyonso eyela mutu nyonso te. Mais mutu to aza na part kozwa lipa. Obonga mututu yo moko kobomba ngo malembe malembe sa appui obandi obomba mati ekomi ebele. Obonga mususu du coup bakotala bayoki mawa bapesa mbala moko. Mususu mpe na bakopa ndo osala oteki oyo baloko baloko emati. Yokanga na opesa conseil. Soki oyebi oza na caractère ya moto bakokabelaka ete moko kobonga malembe malembe, memaka vi na prolongation. Équipe ezanga bataka bamemaka mati na tirobi mpo batante chance. Soki ozoka makambo ekota pasi efanda. Biso baoyo toya na bafamille ya manka, namemaka vi na ngai na prolongation. Nazoyebaka likambo so nakoti na risque nakokwea na manka. Natika kolanda bamasa nako baomema ngai ba $50 sans. Soki eyindi moto akobimisa ngai na kasho aza te. Il faut nakendaka bakopo bakomona nga pamba nazwi 4000 baseka nga me naza na liberté namema mbongo na prolongation. Nakozwa 4000 nale 2000 2000 na bo nabombi bofinga nga gaillard zéro. Susi ya kokaba me nakolasa mbongo soki napesi bino nakwei tika na bo nabomba. Sikoyo mpala soko mama okaba eza te. Mama nazopesa conseil kolingaka to bimi na 4000 okabeli bato bakei na esengo yo olai na nzala obengaloba no polele bato okabelaka mokolo bamona oleli nzala bayebi kobatela te ah. alingaka kokaba mingi mabombaka mbongo te to kokabaka na lofu na lofundu oyo eza lere ya franc main hmm. nga moko nanu kolo nga na yina nga me nga moko nazolikela nga mbo mbongo koma na ke kope nasali six mois na keti musape ebimi libanda me nasomba ata lipapa te me nalukelaka nga mbo mbongo kolo nga boyi nga mateya yoyo makambo Eh, pasta. O mateya te. Mateya. Kolo nga boyi ngai. Nazali na ceinture moko soki otali. Eh. Ekatana katana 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 katana. Nakoma soki nabendi ti nabendi makasi okoya kokata. Natisi epingle nakangi. Lokola costa azobenda camion. Nalekisi likwa libumu malembe sino te motonga na soki etubi ondire to tonga. Epuis te ozotambola kopemaka makasi te buto mutu apele bazofinafina yo opemaka ya kolembalemba mama yo kutana bakopo oyo okende so batio mbimbi kodame makasi te mpo soki otondi ekomi affection efongwami ecuba ubi olongola epenglo omema kupe lokola kikata yoka badega yo ozokutana bakura mama na bapesa conseil mpo nayebisa oke keba na moto omoni azokende motu mm. nyonso alingaka ye eh. eza nde makoki mikolo yango ekomi na temps mort mama koseka motu pamba nzoka nde mpa nzambe atie na repos bato mosusu nzambe akotia bango bakashe osa bayeba likambo abimi inosa na quartier obolole sero ozoba mwasi ozoba e mobali oyo mm. nzambe ayebi le pourquoi mm. soki aza libanda 6 mois akoda ye akoda ye abendi ye na kasho akoti kasho ya kibololo babolole quartier mobi soki nde nzambe alekisi temps mort soki azalaki libanda alingaka da ada ye conseil nazopesa bakenda bapoto bapila biso nazalaka jaloux te bazonga bakuta biso na kimobola nani akufa awa mutu te bo comprendre tozalaka kaka toza mpe na basi toba tobala eh, bana mpe bazokola via mame mame me toza oyebake kowumela eleki kobonga me nzela nango pa pasi ekota mama nalobaka polele hmm. nayina moto atamba na makambo moninga lokola oyaki na ye eh. mapasa kutu so babalani bakabwanaka mapasa ni bakokani elongi moko akufi moko amijambiki mpa moninga bakia bakende nzela moko meme accident soki kame fini bino tandi nzela moko pru ateke bokufa nzela moko botanga ye tokei ye motu moto akobunga salo ndenge na ye bateya yo naloba lo polele ekota efanda pasta yeba yango eh. ennemi na yo yo eh, ya solo apesa conseil parce yango te kota lobi ennemi na yo yo ennemi na yo explique na ba téléspectateur balanda biso ennemi na yo elakisi nini makambo mosusu obeta lisolo na esengo otyelo moko danger na motambo voilà makambo mosusu omelaka bon okokende omoni makambo mosusu bombela yo yo meuti na yo mm. nga makambo mosusu nasala nabombela ngo nde likama moto mosusu me nga moko na bo na bomba fo kozala na secret ya pasta makambo mosusu namona soki obeti na famille bayokeli oyo bapekisi yo nzela yango ah. eyaki nao na dega premier tour po deuxième tour efunga mongi onginda obeta masolo mobali ya pasi na famille bapekisa yo libala pamba eh? oyoki bafamille likolo ya difficulté mobali ya un mois ontiki osilika mpe trois mobali afu afungwama okende okutana mobali nini okolinga osuna ebandeli makasi lokola wana mibali okokutana yango ya nsima kaka baesco na bashikiti lokola babi babiso mama nazalaka no ya surbain linga mobali bokemba na ye linga mobali bokemba na ye bashikito babiso bavante bana bakomo moko boye ah! bamashakado bashikito bavie wangongo baja jean ezanga bakombo eh. naopesa bakombo ba surnom ah, bavie sinatra ah, bavanturier bavie wana ya solo abi bavanturier bavanturier te eh. naoloba boye eya na difficulté mosusu tokomisa moto aventurier eh. eya na bapiaka mosusu soki eleki babafa babi mobali aza pia piaka or piaka te yokanga oyo naolobaka koyoka ayoka nani aboya ye motu te yeba mpe mutu moko te azalaka na mposa atika na echec koleka bani baninga eza ndeke periode na bino nzambe afongoli mpana eza kwa kaka mm. ekomela nga mm. nabeta 6 ans na kongo nabundaka me emonanaka te eh. nabima lokola nakota kasho sa nayeba lika likambo. Mawa Nzambe ntango ekitika na nzela na lipebi ebimi na se retrouver. Okay. Mama na opesa conseil. Ekota yango nazoloba awa. Soki omeki kozwa chance ya komona lipa, kanga monoko. Osunga osunga te, fanda nye. Kaka baninga talaka. Yokaka yango mawa mpo kozanga na bango eza difficulté monene. Oyo azwi ata bosololi te, aza na bato ya kosunga, epesi pays ki kimia. Soki ondimi na quartier ebele bazangaka, yo moko betaka tolo, mokolo koyinde bakopie yo. Yokanga bien. Lingaka na esika kofela na lopango ate olambi te, moto baninga epela bakobendela ata ba bana. Yango ba kalikilo na Kongo ezalaka te. Kongo ya koma soki azwi eloko fa pimela baninga tu. Mpo eza bongo. Nayebisi yo, ake azwi cope na mosala, babengi ya na bato ebele, akezwa bacamarade ya libanda, boyi bafamille, Mpo eza bongo. Bapeti na ye, bandeko bakemba mpo bamona ke prêtre nde akabelaka bango, bamona da danger. Mais bato ya libanda ayebi ta mpe bango cope, mokolo koyinda baleki na nde bakozwa ngambo koleka bato Yango ba asungaki. problème, pasteur. Abeteli na masolo awa, patron amona babola pamba ndenge alekaka na jipi, totanga te, amonaka biso voyou. Mais mokolo patron akufaka, bakolaki no bakola na ye, basundolaka ye na morgue, bato babalolaki, bayataki bilamba ya suka lokola akusha mwana moke. Bapapa balemba, batanga te, nde bakobaloka kwa makoso. Yango makambo, pasteur. Opesa 20 000 fana elamba tolatisa ye kipato na ye na nge na maye wo bandako asomba, asundoli, balwele sa de fête lokola voyou. Ekota, pasteur. Bakomotuna elamba ekoki boye, oyo ekoki tiai maboko boye, latisa ye bagan. Baga. Basie oyo azalaki pire oyo na mosika, kitisa ngonda ndangu, pire akomi ene enemi, bavoyi bakomisi ye nde ndeko oyo soki alamuki akobengana ba bango challenger. Yokanga te yo. Ekota, ekota bien. Oyo akoyoka ayoka, oyebake tout est vanité. Vanité de mona motu vanité. Nyonso normal. Voilà. Babola bazalaka na rien. So omoni accident, bawelaka kosunga ndire, bakopia mbongo. Voilà. Mais bazalaka na puike motu abi abika. Abika. Patron aleka mbongo, so amoni accident, alekaka pembeni, etali nge te, baza bana na nga te, famille te, oyo etali bango, etali bango. Maza na mbongo akopesa beti kara. Ake na mbongo aluka ndumba na ye, soki nana kosala fete, akende wa wapi? Ebela bato bakoti na misala ya leta. Ebele. Azomona bato batanga basisi kasi mpo azwa bango kanai. Kanai. Akezwa babeau-frère na ye nyonso na bana kasi. Nyonso. Atie mwasi litoi na pokwa na midi, asengi ya na ye yaka banda. Soki ekoma bongo po Mama, mboka oyo nayebi so te ke rdc akoma lokola papa moko akwiti, ayaka batiaki maboko na poche na bato nyonso. Rdc akomi lokola papa moko ayaka na kwiti, baka otike na pusu. Ya solo wana. So moto ayaka na kwiti, afuyaka poche te, motu tiatie maboko. Na bato batanga te lokola babiso kopostule. Yango mpe tokende, tozonga pase, mutu nyonso akomi kaka pase, kopostule akomi na nini? Mokasainga pasa fo asalelanga campagne lingala na ye nano ndre moto abokungu ikela babilo bongi na tolotolo, okomi na niveau opostule te. Pasa sikoyo elongi esalaka mutu nyonso akoma kaka kopostule. Ndenge azoloba na ngai atuka lokola mpenza bato ya kala. Omoni ke pasteur John maponami oyo, ngai mpe nati lokolo, oyi kotya lokolo so epe ngai mpe nakoti na omeka. Soki oyoki lingala yango mabe, okanti ye moko azobeta masolo ya zamba, koma nde masolo ya seni. Pasa. Ngai mpe nati lokolo. Bato baleki ebele lokola liziba, mais ngabi oyo akende kopesa kuna. En tout cas Congo ekomi nde Congo, en tout cas mboka oyo. Pasa, tokende, tozonga sikoyo. Kongo ngo ekomi kaka mutu nyonso kaka Oyebi lokasa na ngai? Oyebi lokasa? Lokasa se mbongo no, lokasa eza nini? Oyebi lokasa na ngai? Natuni yo numéro combien? Ah, 71 na 8 na 90. Ngai me oyo moto azofe, en tout cas. Wana auti kuna. Mama navandi ngabi, en tout cas. Sikoyo ozoselaki réponse nini? Nakoloba nini? Naolobaka saloleka soye ntango azoba ngai motema azobaka, me yo na otiki tolotolo te, o masolo ya kotia mitambo na zamba, ozotika zamba orphelin. Oh. Mama mpe ezokende. Siko pasa yebisa sono, pourquoi moto nyonso akomi kaka na députation? Batimbelike kuna ezofuta. Ah, ok. So ozokanga kuna ezofuta. Bakopi mosusu efutaka te, kaka députation nde moto Ebele mpe efuta. bazopostule, bakoleka te, bakende mpo bateka bavoix. Ya solo wa. Ekomi lokwa mombongo ya zandu. Natie libaya mpo ntango nakozwa ntango mwa 35 personnes. Nabengi akoleka, natekeli ye bato. Otekeli ye, azwi Bino mbongo. bozozela ya postule, ya postule, mais bino ntango bokovote ye kuna na seni, atekeli bato. Atekeli bato. Yango bazwaka na quartier, apesi bino batricot tricot, bato bakaliki lokwa mombongo te. Asombi marchandise ya 100 000 wana, asombi mais 2000 tricot. Eza nde bongo. Nape bango ba 5 dollars, 5 dollars. Wana betakaki na machine, nabebisi nyonso 2000 dollars. Ntango akosala élection, aleki, bozosala élection. Ye déjà ntango bovote vote esko kuna le abengi oyo mosusu ko aza na titulaire. Ah. Tala ngai toza na yo zwa bavoi na ngai Yango oyo. Ale kuna bakatele 30 000 dollars wo. Bino Ah. bozozela yaka kozwa nzoka ye kuna asengi démission. Asengi Okama démission. kaka nazwi te tour oyo ya Nzambe asunga nzoka mbo oyo bovotaki atekeli baninga bibi na chando. Voilà. Apostile sa abima mapeye ji jeep. Donc ekoma nde commerce kopostile. Nalobaka makambo ti bafandi ye ayebi nde ndenge nini. Nalobela polele. Ah, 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 Mama ah, partout ah, mombongo. ah, ah, Nga ah, nateka ah, kiti ah. na bisi. Ya solo. Oh. Oteka kiti na bisi su ndeni pasta yo. Kana challenge. Oteka kiti na bisi su ndeni Na mataki sa pasta. transco. Papa namonaki on dirait atondaki trop to maladi. Ayaki na Papa. deka. Ya solo. Natali esu natali natali 4 fana makonde ezoningana ngai bio ti tokoma akokwe Akokweya. nayeta ndo baka ah ando fete sokolobaka Ah. napiako naza nango mpe ah, akozongisa kaka tike na ngai na kiti eh. Oh. Ekoma mpe bongo. Nalobaki kaka koloba mpo na mai ya sona taka napesa okome ngai bia ata 2000 kaka. Ya solo. Mama naboya 2000 ntango apesi kaka 2000 ngai biyo fanda neta fai nalongwe epai nake tema sikoyo na kiti ya nsima nazotaka ye tokutana te pamona teke nakitaki te. Donc ye mpo na ye le aokitaki. Chando yango wana 2000 esovi kotema na kofanda eloko moko biso etiki nani Ah. ememi biso yango tujeni makolo makasi asa elembi ape Apemi. alors ye moko aye na mbongo naboya. Ok. Kuna komi na Pasta. kalki babisa befona matango 5 nakokisa 10 000. Ya solo wana. Challenge. Merci beaucoup pasta. Nete so ozo comprendre. Ekota. Ata mwasi azemi na bisi natikelaki place te afo pia mbongo. Kwani? Kote basentaki oyo nazalaki. Ah pasta. Yanga Kwa nini? nini pasta? Yanga nini? Mpona nini? Yanga nini? Babi mwasi azemi faut Ya koprivilégie nini? ye. Yanga Eh nini? pasta, faut koprivilégie ye. Eh pasta. Ebela bato bazalaki te maka pembeni na nga ngai nde elongi ya boboto. Osani. Pasta lobi toganyaki ti. Eh, toganyaki. Ebetaki eganyaki. Esalaki yo ndeni. Esanga ndeni eza yango normal. Osepela ete esanga Mama, lokuma baganye mboka. basali bien. Nazo bano bien. Eh. Oyo nalingaka mpo ezala na Congo bokocomprendre te. Un jour Eh. bokocomprendre. Soki olingaka Congo eza ndeni. Nalingi Congo mutu nyonso ase sentir que eza pays na ye. Ok. So oyoki nga. Ah, Tolingaka Congo na parti pris te. voilà. Tala makambo ya match ntango toke mi-temps. Eh. Namoni bato koloba mpo na pays. Eh. Makambo ya bale toyebi epa bana mibali. Eh. To basere moko boye balingaka match bakota kala. Eh. Mais namonaki sere moko asala bapona makambo ya match boye na stade. Eh. On dirait atiki bureau ayesi koloba wa wana. Aolia mbongo na 4 places. 4 places, voilà. Otalaki te. Namonaki ko. Na mi-temps. Na Sare moko boye boya na Congo totala. Soko olandi ye makambo ya match même na moi atelemaka te. Eh. Nayebi bato balinga bale même mikolo match ezalaka te bazalaka na libanda ya stade bazotala ma Match. Ezala ba fille ba garçon elobeli na bango otimbelaki bakotaka match. Eh. Ye bazwi ye kozwa. Eh. On dirait nani ya ministre. Aliene kaka. On dirait mwasi ya. Eh. On dirait tata mwasi ya ministère. Eh. Eh. Yaka nanu tika biro ya koloba su awa topia bango te mpo mbongo ekokende nazoyebisa yo Eke na makambo ya famille. bale so ekomi na makambo ya malonga babengi bakonzi baya Voilà. Bale esundamaka ekoma lokola kotelengana batikeli bato bamonaka pasi. Eh. Pourquoi bazwaki bote supporter moko te ya vita to ya imana to ya bilima Eh. moko namonaki lokola ndundu boye eza moko azalaka pourquoi bazwaki ata se eloko wana Asa eloko wana, bango nde c'est ça. banyokomaka na ba Na bale. Bango nde Bazozwa bazozwa tantine wana. bazobina, bazobina. Eh. Bakeka Eh? tantine moko mpo monake Congo eza na parti pris. Eh. Makambo moko nalingaka ngo te. Eh, oboya yango ah. Mama, naloba ngo na parti pris. Eh. Nazalaka na sur blanc. Kimoyibi na bango eleki ya puku. Ya solo. Puku ayibaka taka so na sisi mbimbi moto akokima nga mpe na Na longwe. Ya solo wana. Naloba nyonso oyoki ngo original. Eh. Mais pasta eza ya motu moko boye. Mama, atindi ngai tokangama nanu awa. Eh, tokangama nanu awa eh. Na motema mabe eza na mboko. Motema mabe eza na mboko. Alors Congolais alingaka Congolais te. Naloba na yo vérité. Baza na miyibi moko ba excès. Bayebaka te ke nayibi mingi no bafuti ngai na pema natikela bango mpe espace. Bango Eh. basala batala wana Pan te. pan pan. Koyiba nyonso. Bapesi ye prime eloko yango oyo amérité te bapesi ye prime. Ok. Bafutaki déjà na mosala oyo amérité te mazosa Azosala. azosala. Place batindi asala azokoka te mais bazolela yango mbongo. Oyo batindi asala mpona bato wana orakende opesa bango mbongo basala mpo bango nde banyokomaka nango ye moko so abima asala 3 ans. Ale ya koto batindi eke koma omonaki te. Nalobaka makambo na analyse. Ozo Est-ce que kola tantine nini wana te? mpenza tala bakotaka match 4 Non, fois na non, stade. non, je ne Alobaka crois mpe pas. makambo ya Congo. Je ne crois On dirait pas. tata mwasi ya Congo ye nde amabokilo na ye. On dirait batya na zemi. Sala wana moyaka osepela nango te. eh. Nasi na bayaki. Komona Okata nga mati. namoni ye na siliki. Okata mati. Na balinga kutu bapola. Oh, Mama nazala na Sylvain. Oh! Nalingaka esengo ya parti pris te. Ya solo wana. Nalingaka esengo eza mobimba. Oyo balingaka bale tika bango na bale. Oyo ya misiki te bango na misiki. Makambo na bango ya politiki nani akota? Mutu te. Bango na bango balianaka mbongo kuna. Balianaka. Tomela bere ya pamba. Ya kuna. Bayaka makolo ngulu babimi na bajipe avant l'heure ekoka. Yango nde Oye na makambo. kupi te me bapesi yo médaille ozweli wa wapi? Basala pasi Boni ekota. kosaka na Congo boye. Oyebi ke Congo bato basaka nango makasi. Mama meme lifelo eleka desordre ezalaka ata na ordre. Hey, Congo ordre eza te. Lifelo bakopia bapete oyibaki ndambu pete mo moko oyibaki mibale pete misa misato oyo asalaki mabe koleka ye kantine pete ya yango oyo boni boye ko Mais awa te. Oh. Mais awa te. Oyo makambo ntina natalaka motema pasi. Na Congo eh. Mama bolingo eza te. Ata mokie. Basi na so otosa ntike bolingo eza te. Eza te. Bayebi kotikela baninga espace te. Voilà. Na nyonso bango. Balingaka bango. Aloba no polele. Vraiment. Soki omoni na makambo etali esengo ya pays, quelque bato baka na bureau bayeti libanda seke bamoni mbongo yango batie mi miso. Bango ezalaka bongo ti. Oh. Parce que bato mingi bakoma na genre na bango mingi ba musiciens. Eh. Ba musiciens pe bakoma na genre. Ya solo. Tous les musiciens musiciens. Bakoma Bakopia mbongo basali yoka ngai. Ezala profane ezala chrétien. Eh, eh, yoka eh. Kanda olobi bakopia mbongo basali mpona ba musiciens baponanaka bango na bango lokola bayeba mingi koleka baninga. Okay. Tantôt botikaka na kombo ma musique eku ekufa. Bana ya mikene bazopesa si succès. Mpona kobenga bango baya te biso ba doyen. Bawela kokota na biro ntango bakobimaka bango na bango bido. Yango nalobaka mbongo balobaka ba musicien baza nango ezalaka wapi mpo mbongo leta etiaka bango buzo buzoba. 8000 ya leta esisi bango mayele koswana-swana. Namelaki 2000 dollars, apesaki 500, atikaki na 300. Mbongo moko lokola batekisa. Neti mpe Fally asala mosala ne bien. Mama, bango nyonso na nini ba congolais asala sala te yanga nini? Etali na makambo na ye. Na mabende kaka kufa ko asa mwana mboka mwana mboka. Arena. Ezala ye, eza mama naloba nalobi na englobaka. Eh nga na yebo te nete bango nyonso so ba ba congolais merci. Mais na kipaka bango te pe etali nga te mais nga bazala po ba ba congolais. Problème na nga sango ya Congo kene musika. Mais tous les congolais to na Congo faut to révolte to makanisi mabe. Soko bimi libanda akumisa Congo po bapesa pe ki kilo. Mais na kati yebisa bango vérité po makambo échanger. So ozo comprendre. Donc faut tokenda nde bongo eh. Oh. Naza noir sur blanc. Oh pays te. Ah. Maman. Pays ba traître. Ah. Pays ba lokoso. Ah. Ba congolais lokoso. Hey. Ata moto atenya atondaka. Hey. Moto atenya atondaka. Eh. Mama nazalaka na tenya. Eh. Yo oza na tenya e pasta. Nazalaka na tenya. Ya solo. Tenya yango ya kolia o bia tenya nini? Mama nazalaka na tenya moko afa bino bodame fonga na video me neuf bikolo. Soki lelo nde bamemanga na église. Bakango ndoki. Kutu ndoki te envoûtement. Ndoki eza pepele. Envoûtement. Pasta. Nazalobela yo. O mboka. Challenger alali awa. Pays mobimba omona bato angaye na eloko ya moke nzela bino moko bolekaka ebandi libulu mpo na koya kotiaka nsima moko 10 dollars Basate. nasi olekangami te oleka te Basate. totele koma ebele tolela yango mbongo na le Na leta. Pasa mbongo mpe ntango na mosala malongo esalama Mama, te. ozoloba ngo na oloba wa Esalama te. ongelekela nga ko bapostula boye nini bomoni na kopostule Sikoyo pasa tokenda kopostule ekomaka ya kokabela bato bambongo na bapolo na babasi. Bayebi ke yoka bayebi ke congolais aza zoba. Voilà. Congolais akozala na 100 dollars obenge likambo ya 4000 na bouteille ya masanga awangani sana na ye abimi zo zoba. Bokosimbisa ye drapeau na tricot abandi kopepapepa likambo ayebi te. Azotoka Azoseka te bamoi. bafilme ye ntango akokoma ntango asutuki lokola alangwaki ina aleki ndenge nini kasi yo nde osimbaki drapeau ofotaki ye. Voilà. Voilà 4000 francs na bouteille moko. Yango nde makambo. Congolais. Tala na banzela, tala na Mama, banzela. nalobi eh nga na koloba tous les mokonzi ya pays Eh. baka mabe te. Baza mabe te. Dimanga. Naoyo bango clair. Nga na vota président Kabila. Sans moto convaincre nga. Depuis où? Na 2006 na 2011 fils. Okay. Na vota na bango alongwa na nazo témoigner. Eh. Na voter na esengo ki aza jeune lokola ye makambo échanger. Échanger. Ndenge ebebela na kati ekamwisaka nga, me na vote na esengo. Yokanga, yokanga na verité ndenge naza awa. Naye kotala makambo président Fati azosala, namoni ya moke misato. Conviction na ngai eyaka na ebele te na sini. Bayebaka joko na babi ebele te, mpasi ya kokata vrai joueur ye ye wana. Selon ngai, natalika batrace ya moke, alingi Kongo, aza na bitumba ebele wana. Nalobi bacollaborateur mingi. Ngai nalingaka te nakutana na ministre wana, azoloba vérité. Soki ozokanga, tala. Tanga bango nani? Natangi te. O ministre, député, nalingaka bino te. Kwani? Mpe bamiyibi. Bango nde en fait bazoconduire président na erreur. Oui. Ok. Mobali angani atiaka mbonga biloko, mama molambi mabe, komekameka na moto, kobomba mbongo awe ya wenze. Papa lokola atiaka kataka nti bana bato, nzoka bana basili matama likolo ya nzala, batondaka te. Donc pasa baministre na badéputé nde bamama président papa. Po oyebake baa mabe, talaka comportement na bango na nzela. Oyo alingi mboka, soki amoni population, okelaka bango mawa. Tosi tobonga, bango baa na pasi, kotamba na bango ya vite mpe na badesa esetu bake luka li lipa. Ngai na ye na jeep, nasi na bonga mpasi, nake na freine, natika bango bake bango te, wa wa wa. Tika bango nzela. Place mosala etindi te, azowela na bato mpe baplace ye feu vert, place pake eyebani te, pakende otya litoi na kimbu na kimbuta. Natalaka bango, batangaka, batanga, me nandimi te batanga bien. Oyo atanga azaka makambo lokola pasteur. Pasteur abangaka makambo mpo azobanga life lifelo. Oyo atanga mingi abangaka bakodi mpo kashe eza wa wana. Kotanga ya bino makambo makasi, botanga te, miyi miyibi. Nazalaka noir sur blanc. Noir sur blanc, noir sur blanc. Kotanga ebandi awa. Mama, moto akoza voi soki abandi otanga ba abandi ozonga normal, grâce ezopekisa bikila, code pénal, code interdit, code cachot. Bino botiki classe, botiki mpe bamisala leta na balabala, kotambola kwa kuluna. Aza da bakoma te. Ndako. Boko pasa pasa siko chrétien ka mutuka na ye. Mama, nazoya biso, nayebi bango. Chrétien ka mutuka. Namonaka bango malamu, naka natiaka bango ka te. Ya solo. Mama, nakotya etanga nini? Nzinzi soki aza likolo ya nyaka, nsoka bakokumisa, nzoka ozoke nke nkele, naoka bango nkele. Ya solo wana. Baza illégal la plupart, nyonso te, majorité baza illégal. Mama, nazalaka noir sur blanc. Noir sur blanc. Mboko fe bonga. Ya solo. So toza na bolingo te mpe ekokweya. Mboka lokola Congo ebomba nyonso, tokotika na soni oyo te. Baganda, bagambie epilaka biso. Mboka moko baza na eloko te, ni nzete, ni taba, ni ngombe oyo bakenda kotala nga. Mama, mboka désert epile Congo na feti koboma bato ya kobomba bato. Bapays moko désert, zamba na zelo, kende otala makambo ekoka, bapopulation bazosepela. Congolais te kuna, bazobengani koyawa te. Congolais ebale na ebale, mbisi nano etonda Congo, mais pas de pêche eza te. Tozoka bambolongo eutaka libanda, etelami soka babunda bakuluna. Pays nini oyo omboka betela to? Bambolongo, mbisi esala nini? Mbisi esala nini? Kende osomba bambolongo ba deux puces, huit puces, oyo eyaka na bachambre froide ya mibeso. Ata bafrance antiki mbisi nanu, mbisi makila nzoto mobimo ndele babundaki afa abimise na ebale, nanu atoki te, liso ekimi. Ozomona, mais totiki bamboto. Awa. Mama, na aloba na yo, bangolo bakamwaka bambisi apo teleka biso nani na nini. Ok, bango nde baleki. Tosala nini? Toliamaka te. Bango nde baleki bambisi apo. Mama, naloba na yo, tala RDC, kende na bawenze, bambolongo batielaka biso misato 300. Tala yango sikoyo. Zwa valeur ya Congo na kilo, zwa bomengo ezalaka na Congo, compare population nde bavivaka, ebalani te. Ata moto ezoconcorde. Ebalani te, nde na regretaka ti lelo. Ezoconcorde te. Tobimaka l'échec na bapays mosusu, totelema na bagambie, balesoto. Kongola abwaki ngunda na Zambie, Kongola abwaki ngunda na Angola. Ah! Est-ce que parce Angola pende kotema na RDC? Mama, nabi na mawa nde mpasi na bake te. Nzambe akomisa nga te aveugle, namona Congo te. Ti okufa. Mama, na bano polele, ondima nonga te. Kolo eloko azalaka na susi koleka moto azolia mbongo na eloko na ye. Population alinga Congo. Même na match, kende ota alobi, batia ticket soki 10 000, or ticket faut batiango na 3 000 mpona population eza na pasi. Batiango cher, mais tala population etondisi. Susi ya mboka tosalaka te, misala ya pasi mpo na mboka tofuta mbo mbongo. Eza lokola mwana moko alingaka ndako te, asalaka kikulu na libanda, mais soki akoti kasho, mama na mabimisaka mbongo na pa ya pasi. Nde tokenda kotala Congo, toliaka ni 100 franc, tozokemba sa misala, mais toyei kotala match, topola, toganye Congo na biso ya yango oyo. Ele kokoma na place ya bisango, bango baya kolia mbo mbongo. Préparation 10 millions. Eh. Population aliaka rien. Otie mokongo na kijournalier libanda aza futa 2000 francs. 2000 francs. Bakonzi baza kara. Voilà. Kutu libanda abengi ye bayaki nasalaka ndenge olobaki asala bango bongo. Est-ce que pas oyebi baétranger ti bayaka eza mpena normal baétranger bakonzaka biso étranger nyonso kosola na ye ata opesa ye feu vert akonyokola bato misusu kaka baza ya mboka na bino ti bakendaka ata bapesa confiance bakende seko na pembeni baloba mama na ngaibasekaka biso mona alobi français ambinga na veste nde traitre mindele bakenda eza balibane baba tomona bajuda ya bible bajuda baa na congo ya solo babaka juda ya bible aza pete juda congo mandefu awa ondima nonga te nondima te ndeni pasta ondima nonga te naza ni politicien d'abord nakota politike ndeni natanga te politike ezalaka kuna potanga mama ya solo eh? komona bango na bango te balinganaka na oyo aza na place oyo azoloba français na te afingaka kaka eh. ta bemisa politike namona moko takumisa aza na place azayebi kotomba te fo ngai fo ngai fo ngai so mpe batye moyi moyibi rdc population bino lokola kizengi tata ni akobomba biso mala malamu aza te tobima bakizengi na mboka oyo vraiment soki ozo comprendre nga ekota pasi okosala mosala be tozosala ekokoma na yara kofuta moto azali kofuta biso mosala amoni ka kaka maloba kofuta na kotinda ekomi di différent congolais okomi kobotela ba incompréhension osalaki mosala mpo bafuta okomi kobondela ah. oye kotala mpo ozwa salaire okomi omemele bana ah. oye kosokola te epesa savo na nika e eh. moto aye kozwa salaire okomi onikela mvama mwa mwana eputa mosala osalaki eh, mpo motema elemba mais ere kofuta ekomi kaka jeudi abengaka na affection mpo ya mbango mwana mama misala ezozela yo te yaya hmm. olali kaka wana maloba pete mpo deya makambo ele eleki ekoma kaka le 29 le 30 akofuta le premier eh, abandi kolamuka na elongi ya kanda mpo soko lobi mabe asoni salaka moi na ngai nafuta ye mapesi nga ka kanda bakongole lelo nafuta nayebi mboka oyo mama oyo mboka te oyebi mpena mboka oyo eh? oh. eh? bapeuple ya congo bayeba bato na mingongo likoya koswana bongo yo moto ozotala ya solo eh? mama mboka oyo yoyebi mpe yo te yango eh? telema liboso ya lopango na bino te omonaka su bamwano ah. bakenda bazonga mboka nazofungola yo nyama kokaka mpasi te pasta basala nini nyama akokaka mpasi te ya solo wana mabanke tomonaka mapungupungu ebele bazaka lisusu bakenda wapi yango ah, foyeba eh, pasta mpe mabanki mwa nazoyebisa yo bakenda batimbe baza na bakwamutu batelema telema ah, baza susu eh? batalaka balingi yango ti kisasa kolanda ta bato te botala te ya solo wana mama meme ngungi soki ake mboka ayebi kouti kisasa koswa yo te oh, makila mabe makila etonda poison baliaka mabe sikoyo pasta lelo mpenza ava mboka mpo mboka na biso ebongesaka bolingo mama eza eloko te bolingo yoka nga soki dimanche to lundi nazalaki na nsele hmm. naozonga boye namoni mpenza e eh, blocage bakanga biso nzela na kibomango oh. otali mpenza bambila moko babimi bazotambola nga mwana abi tin hmm. namoni solution eza awa hmm. yango ere moko mama hmm. président Fatshi nzambe apambola ye nalia eloko ya motu te nalobaka nazomona batrace aza na susi malamu eya bacollaborateur boyede ye bozala na baesprit lokola ba jean pierre bemba ba véritable congolais ba bango nete soso comprendre naloba no polele na ministère neti tomonaki papa kabulo hmm. ti batie na ministre ya sport nasepeli mpo nayeba ye ka kala soki achange nayebi te poste yango basalaka nini mpo echange ba bato po papa na moto ya kala mama na commentaire ayebi nyonso ayebi mpasi est ce que sport eza kaka bale na congo kende otala ya basi basport ya basi pourkoi tokendaka su te bana ngani bakobeta bale bien comme l'air ya voyage oyo yaka soki ozwi zemi te mai natyo na liste eza te mwana soki ndo obeta bale na mapasa na libumu mm. okolenda na kuda te tinda ndenge nini mama oyo mboka te. Ekota pasi efanda. Mama ta lifelo ezalaka na ordre. Lifelo ava mabe ebanda balobaka boko bokomba. Makambo ya lifelo eza na ordre. Okendaka na lifelo yango. Nazoyebisa yo nayebi ke lifelo nde etonda desordre. Po lifelo soki olie olokola basani bakobeta ofimbu poko osali bobo boboto. Wana soki olie buka sani. Ata kotala mabe na ye etomboki mingi somi ye yeyo naseki naobetela lifelo koba e nde boye yango lifelo eleki liboma ya solo wana liboma eza na ordre mpo liboma mponaka fu fulu oh, liboma mponaka fulu liboma mponaka fulu yango te liboma alala na bafulu nyonso ah. mama na bafulu mosusu liboma talo liboma eh, mama na bano polele oh. kondima nonga te liboma alala na tule fulu te aponaka ya solo wana oyo naoloba ndenge mboka ezokende yango omoni boboto eya bateyi batika kodistraire biso bakende koyebisa bato bakutana na bango mpo basenga mbongo ke bozokamba bien te bozonga na abc makambo echange ba mboka kala ba david bakamba sa batanga bapesa pays oh, ordre bokomaka bokende na ministère bape bino 50 mille bobimi ekomi koswana mm. nde bokendaka toyebanaka te ere koswana na bino ya mbongo nde toye toyebi nde baproblème to babenga bango babenga balobaka te to bazwa baproblème tozwi alors ngai nazwaki moke ye akotaki mabe ngai nalobaki bien oyo kuna boye tala bango lelo rankine ekoti mpe basala nzambe mingi likolo ya bambongo fo bato nyonso babanga yo mokonzi fo banga mosala ya nzambe mpo oza numero 1 ya représentant nzambe mais bino bateya lelo bokoma pepele député ministre ene azomono pa pamba ntina politike basala nzambe bakoti mama misu mpe bazala lokuta nzambe atindi nga makesa makambo ebimisa échec nzambe akosaka oza lokoso wana ezola biso bilobaloba boye en tout cas bato ebele baza dina kosambela nzambe te aloba na yo oyebi ke bino bosisi bato nzela nzambe koma nzambe abengaki yo na makambo mosusu ekokoma na politi mosala nzambe asolo bato ya leta nde bakoba te yaya po apesa so solution yo kotinda kopostile te otunanga mpe naza postile okende oluka nini vrai mosali balukaki koluka aloba na yo mosali ya nzambe nyonso balukaki na bapays bobenga yaya apesa solution vrai mosali ya nzambe azalaka fier te azalaka mpe lokumu te awelaka mpe titre te bakobenga aboyi natuna nza nzambe oh. Nanu kutu basete azowelela na bango tunga nde numero 1 eh. Yango nabangaka bango na lola bakotya baabraham kaka na bamoïse. Mais lelo balongoli mpe pasteur Dodo Kamba na poste. Yanga nini? Kosambisa Nzambe. Nalobi kaka yanga nini? Azala alongwa yanga ni nini? Mama nga azalaka claire nazala na sur blanc. Nalataka makambo bilata naya mokili nga moko. Mama. Nga ntango ya kuna katele te. Eh. Ozala nango te. Na buke na Congolais. Ah? Babetelaka ndako tolo otondaka. Oh. Ndako otondaka te ebeta biso ya ba voisin mpo kuna nde ozolela mi mingi. Osarola te. Yangani. Oza na carte te. Mama, elongwani na Congolais eboyi na kola. Na otuna yo. Pasteur. Pani. Mais eza identité te. Identité. Nga na identité te. Po identité te. Eh. Mama. Soki otambola ndeni. Nalalaka. Makambo ozoloba. Moko koyeba valeur ya makambo oyo naloba okoyeba. Moko bokoyeba valeur ya makambo boko comprendre. Oza na carte d'identité te po ani? Mama, toza mosika na réussite. Na Congo. Réussite eza bambition. Namoni ekipe sa bajoueur ya malonga babima champion. Ko réussite eza kotala bafamille oya te. Réussite eza kotala pays ovandi te. Réussite eza talanga moko kolonga na kosala nini po epi yanga raison. Première raison eza yo tina na nga nini. Est-ce que soki nakomi na échec nana kolinga nga koleka nga. Famille nyonso omoni bakolinga ndambu koleka yo moko. Kolo yo eza yo bakolinga heure moko soki eyindi bakotongo su pembeni mais bandeko no propre. Oyo makambo na oloba. Ekota pa. Mama kondima nga te. Soki ondimi nga kopia nga raison jour. Yo moko defendaka yo. Napesa conseil sérieux. Bokoyaka mibale te. Okokwea na makambo mosusu likolo ya koboya kopesa yo raison. Kokabelaka yo bato te, bakolinga ndenge yo moko ozomilinga te. Eya na l'heure moko balobi ah somo baluki bato batongi. Or soki na vie balingi yo kote oyo, bazotonga kote oyo, okomi mame mame. Linga kobunga, okende makambo bacolo, oza esika salite, mozozwa lipo, yo moko ozwi raison. Voilà. Lala na kikuku, masino afinga oyo, bana bazokola. Mwana azo bazalaka te. Tala, nayebi te, namona bana batanga te, me bapesa papa valeur mpe bakola, basala bamétier oyo Nzambe apesa lipa. Ouais, c'est Na ça. Bible, basi ebele balata alliance te, me Nzambe apona bana bango basalela ye. Nzambe. C'est ça. Alors Là, vous avez raison. Obali te, kozala boye te, oza marié te, marié te nini? Mais kobala mpe eza important te. Mama. Pasa. Vanda boyela kobala sa koluka. Eh, mabe. Luka nano obala. Libala eboya nani? Avec aza na basi mibale, babundele sa mona bango bongo, moto akotala. Avec Ah. ala basi mibale. Ah. Eh, pasa. Lokota ata 5 mita, mwana babala ndumba nini akoboya yo? Eh. Ndumba boyo te. Ndumba atalaka coupe te, yaka mutakala, me ezala na mbongo. Kocha simba ata na loboko, ata mono mutakala e babengo liboma ye ndumba bayaka mobali na ngai, yaka pesa mbongo, nzoto yango. Pasa, bamoi mpe leka banzela ne. Nayebi so teke basi na ngai mi bazali bachele, naolobele makambo soki oyoki, oyoki. Ekota mpasi efanda. Basi mpe bazala bachele, deyo ngo bache moins cher. Chele aza propre koleka basi ya ndako. Ah bon? Na nini, pasa esunga? Esi yo te, nalobi polele, basi ya ndako soki babotika mwana, akabaka nyonso na bana. Ya solo wana. Oya bazolonga mwana nye miyoyo nyonso, ye moko na asokoli te, alambi na solo mininga na nzoto lokola kisi ya ngungi. Eh, eh. Ozomona mwasi akomi kele kaka mado yeyo mari yeyo, akomi lokola makoko masolo bamama kala, lokola batekaka pilipili esika moko, akomi lokola mandona. Pasa, sikoyo chele propre eza nini? Lere nyonso kati na pompi nini osukolaka esilaka te, nake pompi, nake pompi. Bo sikoyo chele eza nini? Chele aza bongo te. Chele azalaka na balere o ere ya papa lingai ya tout frame. Ah Chele bon? kutu bana tete asimisaki bangi ai bokota ndako bolala. Chele so mobali alingaka mindondo te, po marché ali mpe so bima pa mobali oyo. Chele ataka bana boti te, ataka robe nanga soki ekokoka. Ya solo. Ah, yoka makambo na aloba. Chele ataka programme na osala po papa kwema ya nalasa soki boye elobi na tiango ya modele oyo. Ya solo wana. Chele jamais baboye na mibali. Chele soki omoni mobali akei, seke mbongo na ye esili. Chele nini baboya ye? Nayebi te chele nini baboya ye. Bando oyoka sango bachele nani baboya ye? Baboya ya chele te. Ah, nani aboya chele? Mama, oboya chele? Oboya chele? Seka bachele yango baza important. Basi ya ndako botriche makambo ya bachele. Donc basa, donc eloko osenga nde na basa ndako batriche makambo ya Eh. bachele, bachele basala, basa ndako batriche. Eh, bana baza 7 9, yo ozala ndenge ozalaka ere papa ye so bana tya pembeni, kolingaka te lere ya papa, bana baderangeaka yo. Papa abengi yo, mwana susu asumbi, otiki message ya papa, olandi ya mwana. Okosani. Okiti bolingo lokola 3 dollar. Mene mwana fo kipe mwana te, pasa. Benga moto alibandi yango, moni soki mabala bana 4 5, soki aleki no moko basokipaka na bana lere papa ye solaka na papa lokola libala ebandaki jeudi. Ya solo wana. Wana conseil opesa basa mabala? Ayolobisa bino mpo baumela, tozalaki bien, aboyinga omitika kotambaka na elamba na miyo ya bana, olongoli mwana twi na elamba na yo moko twi, osala na papa monaka miyo ya mwana to lokwa médaille. Eh, pasa. Ntango bazomona epusana kuna keozo yango atoyeli mai naomela su te na pema na olongoli mwana nye sa savon, amoni yango eza mwana ye yaka na solo nye mpo ayoka. Bobalaka, bokende mabala yango. Pasi wa munoko. Munoko na alobala ndenge eza. Oyebi ke mpaka ndenge bosisinga na maloba. Nazolekisa yo. Osisinga maloba. Makambo ata 600 soki nalobi, bino so basa mabala boko évanoui. Tika. Pasa, sikoyo natuni ye makambo ngo neti Pourquoi tiali na quartier basi bazalaka ebele, me batiaka tialika ela tene elekaka bino na ni na nini bolati biso lokola bolati? Il y a des femmes, il y a Il y a des des femmes femmes mariées, nini? il y a des femmes mariées ezalaka basala balata mpe bien. Nalobi cheli nini? Bafemme mariée boyoka, bafemme mariée boyoka nde pasa oloba, pasa to changer. Fo oye makambo naloba. Ah. Tiela solo na mobali, on dirait libala esali 8 ans, me bolingani kaka na ntongo. Ya solo wana. Bosiko basa ndako basola bien te, hein? Okobenga ye, nazoya, toza no na novelas. Mais moninga na nga toza ah, na oyo ata na se orépondre papa na lopango bofandi, mobali apesaka mbongo ya ndako afuta mpo bofanda. Azalaka mingi te ntango aye autorité na olembisi ye pete mpo aliko apesa bata. Ah na oyo te talaka wana. Nabimisa mutu boso wana ba fille ya quartier. Loka bomesana nga nasili valeur. Mibali ntango azotala o mwasi te. Naloba no clair. Ota loka tobotene bana 4 5 ya kokima te. Or mobali moko te ya nyama kanga lopango mais valeur na bango mpe banyama ezalaka na kilo ti lelo. Boyoka makambo na oloba. Ya solo wana pasteur. Oyo koyoka yango oyoki. Napiaka conseil moko pete. Olingi olandi oboyo ofandi. Oyo na oloba nzela vie. Oyoki nga oumeli. Kendeka nde bokendaka. Français te na bande kobomisa liba jamais. Omona bana bana 10 mobali akima. Bana nani? Omona mwasi ya bana 10 mobali akima. Bazali. Ah, pourquoi akimi na bana? Fortuna. Pourquoi ayekama na mwasi atekama manyoko? Soki okompare kuta akokani te. Alandi place azwi affection. Aloba a ayoki. Asala bayele biloko. Andimaka na kitikwala esika bakopesa ye valeur. Na place oyo botine bana 5 6 mais ba langage mabe. Mobali aloba ah boye asala boye ah ngai te. Oyo akoya ti awuti kaka oza bongo. Liputa wana ozotambaka nango na bana atuka mama bozalaka mpe boye. Ozolamba neti neti te. Ozwi nini osalaki boye. Oteli mwana miyoyo fwimba femba tia obwaki ti otie boye. Ozwi biloko meki ozwi supu otie kaka wana odundi obai na fenêtre otalaka oh mado kaka ye bamvute te. Pasta nyonso nakobela ba femme mariée. Naoloba. Eh? Yo mwana koma esika mosusu batyeli ngai biloko na bino na nzala te. Ii pajo nolia koboyi. Oyo. Trois tours kaka oleki biloko na kolia te. Tyela tala mbindunda pamba fo mema sani ya makolo. Eh pasta nga ba tyele. Servir yango. Tyele. C'est ba memo na haute voix. Ya maseki te. Baliesanga ba premier makwiti lokola bebe ya 6 mois. Eh! Pondu sa musui nazomema yango lokola shawarma. Ye moko azofulela nga. Eza mpe moto te ma wana kaka. Oui. Ntango nadui nga mona abi jeudi kobima te na otikelo mbongo moko boye. Wana MTMC. Bo mama, affection bokozwa wapi? Na age oyo. Ah, boni boye ko. Donc batia balongola ko ba stress. Makasi. Esololi na ye. Esimba ye na ye na yo atika. Tika. Tsala taka nzela te. Nzela yo oyebi avaye mazo simba kati oyo kayende kolo nango. Merci beaucoup. Motiki na loboko toke na wapi? Eh. Aoka prince. Mama ka. Oka tika. Tika mama. Namoni pene kaka bango batieli batieli bamemaka na badimension motopasa tika boya boyo bala bino te oya boyo bala oya boyo bala pasa tika boyo oyaka na fufu lokola kikata pasa oya boyo bana lopango nayebi bango te bakitela nga fufu na mesa pasa oya boyo bala ire ye nga naza wana papa ye servir ye elobe deja wana apeti nyonso ekimi mwana oyebi te aza koservir yo kantine balongolaki mwana nye ake asopi ake tya na pompe ale yo sotya so olingi opekisa obandi soin lelo imoko ozoyoka mama sikoyo natuni boye sikoyo eloko conseil opesa mpo basala mabala basala ndeni alobi basala mabala bomema libala lokola bobota te linga mobali nde bozalaka liboso bana baye fruit ya bolingo affection mobali etika lokola mibala banyama basi ya banyama ata soso ya mwasi ata boti 20 fois arespectaka papa koleka bana ye nde aya na nga mpo naya na bino bino bokomisi mobali ayepesi yo bana okomisi bana valeur koleka moto aya na moyo so oyoki makambo na oloba ekoti pasta calcul oyo bochange bokomaka se ebebi dadi tyanga maboko dadi libala ebebi dadi nalolana na tya zemi oh dadi dadi nzambe apambola tosuki awa oyo ayoki ayo ayoki saka na libala tosaka na libala Pasteur, pardon. Oseki nazolobela yo mobali fo bomba ye alors nde eza mobali fo bayaka na safa baya koluka ye bimaka lokola sentinelle Ah bon? Naluka ye. Po ye nde ayaka na mbongo. Soko livre apesi mbongo kuna bino bolali nzala. Keba na masi azali awa. Tango soka na chambre eh oyo akoli nanu te. Pona bakisela ye double. Donc parce que il faut bombaka bango. Mama bombaka mobali. Ya solo wana. Po te kite kutana mobali. Nazo bano polele soko yoki nga. Na biloko soki ebeli sani ya papa folongo yango numéro 1. Ba voisin faut ba sentir que mwasi alinga mobali na mais bazangi nde mbongo. Kitoko. Mais yo mwasi sani ya papa moto apiaki mbongo ozotyango na suka. Ozobenga bafi botanga na bango bateya te mando etinda esani te elingi esila me nalongoli papa te. Ezalaka. Eh, bango basantiki mobali aza medio mediocre. Nalobele polele. Mibali ebele bayokaka sa baloba. Ya na bana mpe bapesaka papa information ndako sa oyeba. Papa mama atiaki biyoko me na cuka. Apesaki. Ah. Toyaki na bamando baliaki awa. Sani mosusu batielaka so nge eh, bana bafundaka Makasi. Batiana oyo mama ayaki nango na mabe yayi. Sani na nga mbimbi baliaka yango na bavoisin. Mobali asanti ke eh, valeur ebe akoloba ata bombi na archive azotia sikoyo baprogramme ya bombe ndenge azoprepare akoki akokima. Ake mpe bachel. Nazalaka noir sur blanc. Tiela respect. Tiela soki amoni yo na mbongo ata ayebi yo te. Soki amoni kaka kifunda ndenge akogate yo. Yo mobali libala esali 4 ans onde bobota mwana akufa. Hey, Mama naza clair. Pasteur. Ondimi nga ondimi. Oyo ayoki ayo. Ayoki. Merci beaucoup. Donc, passe à la prochaine émission. Il y a qu'à toquer à Basse Mabala. Nakopesa cours nango bayebaki bango nde baa na faute. Ya solo wana. Libala eza malamu na mabe. Mais soki okomi na mobali oza na ye heure moko ahin. Robe wana kaka ezalaka. Mobali alingaka ba esthétique. Kotiaka bana na avance te, otambolaka lokola mama ngulu abungisi bana. Kodefa mapa na mwana nsima na miyo. Yango moto kote tokenda kodefa babenganaka yo. Mafilo na nango te, kende defa papa acheri, azomona yo na mwana ndebo kwa mfute soki adefisi bino akwei. Ah bon? Mama, pourquoi acheri badefisaka nyongo esilaka te emataka kaka? Ndenge ayelaka, ndenge azolobela. Ah, nazoki nini yo na misapi kaka boye. Oye modefisa, ozaki sardine, bakisaka esali, yo kofuta, nayebi yo kofuta. Chaka na mega. Pasteur, Etala misapi na mega. Ye moko aza banana en tout cas. Merci beaucoup. Omoni che po abosana nyongo manike otalinga bepwa nini o Eh. wa modefisaka na seki kaka abona kosenga nyongo etikali omoni che amemi fo ozokwea me na koseka mama oyo ayoki ngai En ayoki tout cas, pasteur, Papa pardon. Pambola. Basse Mabala, nayebi te bosilika te. Bosilika te, bosilika te. Donc, eya mateya pasi apesa yango biso. nalobaka Donc, oyo ayoki, Eh, eh. bato oyo ayoki oyo akoki asali. kocomprendre te azwa basi ya banyama na bala banyama compare. Banyama bakanga lopangu te me basi babangaka bango maka makasi. Oyeba. Merci beaucoup, fidèles chers internautes. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission. Merci la confiance et fidélité au Pesa biso na KTG Culture Africa. Nayebisaka bino nulle part ailleurs. Kaka awa na KTG Culture Africa. Nde okozwa mateya boye, ndeke okozwa ba news ya boye. Wana bauti kolanda invité na biso ya mokolo ya lelo oyo abengamaki na nkombo ya Pasteur John Liteya Pete. Nayebisaka bino toujours awa nde esika toyaka kozwa mateya, awa nde esika toyaka kolongola ba stress, awa nde esika toyaka kozwa conseil. Napesi merci na baye nyonso basabona na chaîne na biso. En tout cas, je vous aime beaucoup. Yo mutu nano s'abonner te, s'abonner massivement. Okozala desi te. Napesi merci na oyo aza na derrière ya caméra, oyo abendaki biso bilili kitoko boye, bomona bino, bomona biso na bandako na bino. Oyo nga abengaka le seul cameraman oyo afilmaka film ya Jésus, Lutete, oyo nga abengaka honorable, nabakiseli ye kombo wana, un bon tonton. Merci beaucoup na balandi nyonso bazwaka libaku ya kolanda biso butu lokola moi. Je vous aime beaucoup. Soki Yesu azongi te, tokutani mikolo mizali koya. Bye et à la prochaine.